Tide Ngange, est-ce que c'est vrai Tide Ngange est un oiseau balé mibala poto azane sans footiste, mais d'autre part Tide Ngange abimana mibali moko ya awa ya artiste ba collègue na ye. Est-ce que c'est vrai Tide Ngange abotana artiste musicien héritier Wata Motona Tembe? C'est là Tide les kana TV mando le ngati bonana passe to ngati na zambo non. To na bena na koto pita na kanga photo moti na publier ngo na bina na hôpital. Nga kuna za buzo ba temba la photo o ayebi kende ba yaka wana alingela nga bula ya na body parfum lem susa elinga boy string po abima nanga to pesa nge logo moko na cheba ngo na défi ba sela nge mission na ata kundi na zabo ata kumbali na ngamu ata kumubali bakotinde nzoto na ngati papier nga mbongo yango to bima bandumba biso nyonso ngo biso ba fiat théâtre ça se répondre elo on est ça on ta quand même on tourne elo na mi tourne non elo on est ça la biso bongo body code ndaku mibala ngoka bango ezaka nde baba so ngoka bino mibala ngoka biso to mibala ngoka bango wana ye wana zaki mibala Fatu ye wana ko mibala Tide ye wana ko mibala Minata ye wana koto mwana msusu a changer pesi numéro msusu koto apesi ko surtout bato bamona na te koto apesi ko msusu koto numéro msusu bango wana kaka nde ba rompwaka omo musana biso auto sala omoni TV ka TV oyo TV ko matsa mutu eko kitsa pe mutu kota na Jodette wa Ikwa TV kota s'abonner na yo ya kota na Jodette wa Ikwa TV. Bienvenue sur notre chaîne Jodette Waikwa Télévision. Je suis heureux de vous retrouver encore sur Jodette Waikwa Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Segon Kapanga Kapangalogie, le guerrier de la presse. Merci encore une fois à Maman Jodette Waikwa, la patronne de cette chaîne, Maman Sociale, Maman Moté, Maman Lamou. Vraiment, et sans oublier Papa Bobo Waikwa, Viviane Diasona Malek Mokondaza Mokondi. Big salutations à toi, Isaac Mbongo, les conseillers, depuis quelque part, hein, Isaac Mbongo, bah, salutations, Nayo, vraiment, émission temps réel, émission caractère socio-culturel, Nengeto Misana Okumbela Bino, à Jodette Waikwa Télévision. Merci à Riyad Linar, les réalisateurs qui est derrière la caméra, juste à image, l'autre qui n'a aucun nebo, vraiment, les lots n'a pas émission, je suis avec mon invité du jour, l'artiste et comédienne Tide Ngange, artiste mo nene, artiste na biso c'est ça biso mais il y a l'ingana pena émission té mais na ba découverte kaka na ndenge to kendaka to kundule bino pena Tide to betana ma solo par rapport à l'actualité et du jour par rapport à ça théâtre par rapport à parcours ndenge to mesana comme ma bino Tide Ngange. Bonjour. Oui, bonjour Sego. Bonne santé. Oui, ça va. Ça fait un bail hein. Ma case. Ah, Tide Ngange. Bien habillé. Ah, merci. Tide Ngange qui tourne aussi la carte. Tide Ngange car c'est crème nous arranger vraiment. Pour garder car toujours statut au batwa biche Tide Ngange. Moi c'est kitoko et azakane bien parce que mon un moment donné moi bata théâtre moi bata TV mon a baby mon a mo abungi zokande ezakani batu mingi o ba un moko a baby un mo mingi zaka ba o ba pakola voilà moni moko ngali moko moni neti kaka voilà moko kaka moi faut de te belé pour bima bon bongo ka non ta TV mingi tolo ba boy comme beaucoup plus tolo ba maquillage hein il pakola bon maquillage to HB za repousse na baza bomba na âge qui non mais azo bomba na si maquillage bongo maquillage ils ont ça mutu moi mukie. Mais apparemment, tu n'es pas au notaire. Bien que ça gêne. Maquillage, c'est un peu comme sousou. Alingane, azane trop maquillage. Ayebi ko c'est maquillé pour maquillage que ça kana bien pas moi aussi. Voilà. So yebi ko c'est maquillé, au ban c'est maquillé na bien. Voilà. Et ça ka télé sousou pour ce soit baby Tony faut c'est maquillé non. Maquillage ça non ma bête ça bien. Voilà. Mais ça na maquillage. Voilà. Voilà, pour comprendre, les introductions, on a invité du jour Nabiso Tide Ngange. Vraiment, vous allez scotcher, brancher de partout. Oui, mais ça, on a biso pour Bolingara, tout le monde invité tout sur la même. Tout sur le parcours, on a eu Tide Ngange, bah, au opportunité, on a peut-être les lots, bah, au Bayo Tide Ngange, mais parce que là, parcours, il y a Tide Ngange.
bati de ngange avant théâtre bando ça non d'abord na vie na avant théâtre nazaki mannequin. Ah bon? Nazaki mannequin avant na sa théâtre. Voilà. Likanisi Bala yebi. Agence en combo dans les akini. Nazaki pas de Christ, nazaki na agence monene. Agence monene. Vous avez payé au participer à un événement. Bélé nga l'agence tanga nazaki président nga yebi nazaki capitaine. Ah bon? Nazaki capitaine et pas de Christ. Voilà. N'époque tanga. N'époque tanga. Na moment nanga nazaki tina yo comme capitaine. Voilà. Mais elo ni ne saliti de ngange alongwa na manekina aya ko s'embrasser monde maboke. Elo ni ko tsego na théâtre. Te na manekina na longwa penza te. Na zala nanga. Voilà. Pour wana zala ndako nanga président nanga binganga na kenda pe amo ba répétition mais na zala liso na kati vraiment mingi te na kuma mona na ke répétition koto na ke répétition koto yo. Ah na kuma mona ngo moi ba charge bilé. Voilà. Mais Hermon Nazala nanga. Voilà. Ouais. C'est quoi idée au sala théâtre et utaki wapi? Bon nakolo baneti idée au sala théâtre et utaki wapi penzate. Nakenda na kotika grande sœur. Ya copine nanga, ya nana ndomuka. Voilà. Kotaza na PC bambote. Alikana na ndako moninga. Nando sana nga pelo te. Leki nanga toke etikanga na tourna jituna cha théâtre. Pourquoi nota nanga théâtre te? Bata théâtre na zapi na million na te na soza. Oh bata théâtre va bon. Na kipa nanga te. Mama théâtre na kipa nanga te. Na kipotika bado tourner na lemba kaka na lemba na ba mamilo. Na yipi na tiki. Le ba moninga ba nyota théâtre bazaki wana ba sepele nanga. Voilà. Nana o nana bi mwana biso. Aza bien tourner ko na bi o. Ngana bi na bi lo na bi bosala te. O te tourner kaka na bi ngana bi na ndi ba tourner ka te nde o te o tourner kaka. Ba yota mutako tsengeza ki mamilo. Voilà. Bazaka beba mamilo ba Sami Mokili, nakutana na ba junior, ba duchesse, ba ya Leviniwa. Donc ba tebele. Ba kotisinga. Na yo jouer. Tellement na yeba nga déjà j'ai à caméra. Oui ben nini. Ah, j'ai à caméra par rapport. Vous avez ta TV, vous avez mannequin, voilà. Donc na yeba nga déjà j'ai à caméra. Mais ba principe à théâtre ba yito. Principe à théâtre na yeba nga te mais ba préférer ka boy sala boy. La salle en pe, ça va. Jouer bien le quoi de jouer na bien jouer. O te ya ka lobiso yete o baby ça. Il faut y a pour tout si lisango so yete o baby ça pour ba pisenga pérole. Voilà. Lobby nango na yo ya to continuer. Et yo se fait to le kato tourner sur ka film wa mami no ba yo ko tsanga sur na film moko bando tourner pesa ki liputa je crois. Tous aki ba camarade na wana na sana ka théâtre te. Voilà. Na exil na zo chance de jouer na Papa Doudou. Parce qu'on a ça dans le théâtre te. Voilà. Mais na zo chance de jouer na yeboui. Voilà, Papa Doudou ngafura. Na zo chance de jouer na na ça dans le théâtre te. Voilà. Tournant pe ici na kinanga mami la yo binganga te ya kamina auto sisa ki te faut répéter ngo poto na ba répéter ali soso o na bi non ya na kende ta pa ba binga soso na yo kende to yo répéter kana lemba mtamatsenga na tatami mtaliboso zaki ya leviniwa timtane ko expliquer bobo na ye ba après to yo si ça filme to si tant aussi filme ngo na répéter ko mo ba 6 séances boy. 5 ans. 4-5. Voilà. Et pas mamilo na groupe amigo. Quand t'as un PC bambo théâtre. Tango sili na faina nganda kuna zongi na faina ngai. Soba binga bakana na tante. Wana bien que oleki na yo tourner ba sepe na yo mais. Bon wana pende kota ki yote. Wana be baneni ni wana. La tourna quand on a 2007. Ba 2007. Voilà. La fin n'a pas pu. Et n'a pas pu tout couper n'a pété. Mon date n'a pas pété. Je me suis dit au fond d'un lac au bois. Téléphone n'a sonné. Na yambi. Na moni 4-9 mois. 4-9 na yambi.
alors wana tide oui wana nani mindondo ngamo na simbi téléphone lekelinga ko na tikali no lekelinga abina to komona na zaina pourquoi na bité moyen té boy babina nga OK c'est bon liaka lobi na ndako na nga boy na salon pesa nga grâce na bi OK tanga kati comme le fait de la bi mindondo elekelinga mona nuko mindondo abenginga na nde nini poto mona kai ya mona leba otaka mama Solange mindondo bobo non to solo la non to solo ne boité makamba tete to tv lemse ko zala si o moni a star bonjour Solange bonjour leki na bino na lemba kande zala OK approche a solisa yo penza boto yo sola na ye namte siko na kama benga na telefone ngamo elekelinga nana na sakino na idée te ke o théâtre oni na mtuna nga ezale na ngopete la kepa na ina salongo tanga monenga déjà sepeli nanga atuninga osala théâtre na biti mais bisingo jouer elo mobo na benga sana nga théâtre te osala te na bina sala nanga te abinanga ndeka na moni oboe na sepeli nao na film mo boe na ngila cha principal entre yo to magali sisi bino mibale est-ce qu'on koka na bisabi ngana bina ngabilo na bino ndebu sala raté voilà ezaka bino to yebisanga so yebisinga boye to yebisinga boye mais penza boye nga ko lo bateke non koka ou soit non koka te voilà éviter abinanga OK apesanga rendez-vous abinanga yaka casting tozaka dimanche on dirait entre mardi to mercredi na matonge na mona ki na pesinga pa adresse abiso comme na osho tunika bona ki wapi na yeba ina ngote na zongi pene na zonga mona casting lisusu boye mtalobi ya sepeli na ngana yesu casting wana yebi na casting a théâtre teke casting a théâtre zaka batunya to ba tourner beaucoup tani ba bête histoire ba dispatcher ba rôle pour siko casting ezaka sauter siko comme ka briefing na téléphone ba bengio mtena bi so manikini zaka casting ezaka so ba biki no casting bino nyonso to lem si bo défilé ba tali bino ba poni ba oba défilé ba oba défilé te boye mta sepeli na ngana yesu casting ba toute fois na okende kaka et comme avant jour mo ayo benganga lisusu na bi OK na oya na yo kende pele na kenda kana kutana pe na ba grand déjà ba yebana na kutana ba tibili na kutana ba buibui ba président de Londres ba ya Dadi Kambala que son âme repose en paix ba mama linga na kutana na ba tibili ba magali sisi donc na kutana na ba TV belé donc belé tellement penga pe na za na ngam TV mo pe na za na force exact fancy pe bon ba yebina ba susu ba yebinga pe yo to mona ki yo to mona ki na clip abona pe fans ba beti pe histoire ba bouffé bateau ba pesi ba parole to kepe jour à tournage peut que tourner ezaki yo na 2018 mon lekinzela mazaki principal mais na ça na théâtre te voilà et cartonnati voilà les films nani wana ezaki film ya Maboke Malbonège voilà producteur à JDT voilà Avani Nebima et cartonnage donc Batio principal na film on ba 2018 Batinga principal pour na joie quand on peut bien sûr peut battre le film avant mon OK non na joie quand on peut naturellement donc na zaki dans la joie quand on peut bien poser ba reprocher quand on penza na lo telo bando bisanga kaka na porter voix à part ça ba bisanga se loté et si batum so bien kuna pour ba fiche na minene boyebo tema pena ziki na kana monde wana te la kipa na ngapi wana 2018 ou 2008 wana la 2008 plutôt 2008 voilà wana 2008 na fanzi mais au moins musala onde to sala ka so zana batu na yo o balinga ko kana ba fan na yo bazaka ya yo neti banda 2018 wana sala théâtre te mais na za 2008 plutôt na sala théâtre te mais na zana batu oyo ya ngati lelo to sola na bango pe ata banda ko mona ngati balukanga kaka musu babenga ngaka na téléphone voilà elo kwa ba vina nga ba komba yunga komba yunga konde spa donc ye penza komba yunga jamais non mona voilà ti de ngange ba 2008 où jouer film moko et cartonné
Et après na fandi. Et après vandi na lisusu. Donc yo zaika oye jouer au vandi. Oye jouer au vandi. Milieu wana na mona que non, ya na mona ngate, ya na ngate msa na ngate. Voilà. Lem so tuma ko benga ngana na scène fa na ngate. Voilà. Yo monde dans zaika manikina. Mais tant oye ki opesa sko pour ça ozwango comme profession au mikota pena la kati. Izaki momani. Na ki kokota penza makasa ki le na fandi penza na fandi. Na ki kokota on bon to comme kutana na ba mama Chako ba président Saimo Kili côté na biso bazana na ni mo abale wana to yeso mo ka président samba mo na zana arme alingata so so abinga kima kaboyaka yaka na bino yaka na bino ya président Saminde siko pesa ko yende siko mutaka ozonga penza bi te fusa ka théâtre quand le baisanga kaka répétition de baisanga bi yaka soko mo ya ngamo na bafutelo transport ngamo na bi na oya omuna kolo babo mo apelo bino na yina ngati babenga na yakate ti na eko kota penza na komo yele eyo koma na agence na biso a mannequin to so ki mo repo moko boye to ando répéter te bani te ko fana ndako bona na po fanda bongo te desko na bi na banda okindi kinami pesi penza na se donner penza na 2012. Na 2012. Place au mikout c'est qui penda au linga kiango. Na mikout na komisko yo koya. Koya. Donc na komoya na kutensina sona mami dondo malgré na limba tukuta na sodiaka. Na oya tabenga na yakati to yokuta na lisusu. Titi na yokuta na ba fana ngamso ndo lukanga lokwa ba Sephora Nix na Clantha. Donc lelo. Voilà. Donc na bande théâtre pe na bande on est na 2012. Place aux gens qui prennent conscience au bandango comme sala na yo comme métier, profession voilà. 2012 on a bandi carrière artistique na yo ti dengange tant que embrasser monde dango penda bien nani siko ozwa ke comme modèle na yo. Tant que moni ke na jouer lokola modèle ya oyo to mutu oyo parce que à ce pesanga déjà na théâtre auparavant déjà avant nga pena kota na ko loba netinga na ko loba na théâtre na za vraiment na modèle te pona nini na tala mutu moko te ki abenda nga na théâtre ki na sepeli na ye yango na ye au sala théâtre non na sepela nga na mutu te ki non na sepeli na mutu boye yango na ye au sala théâtre non voilà donc na ye au sala on kana na monyo ko musala nga na lingaka mutu nyonso asaka msane bien voilà. Ta copie mutu tout ça. Mais adopter modèle bon côté artiste moi de la banda kala. Na zana modèle artiste moi kala te na sala na kana ndé na ngamoko. Voilà. To bima na na mo. Na bima na ndé na ngamoko. Nga na bougie. Na telema ma misu na ngamoko. Vraiment ti de gangue. Et pourquoi on a zongeli et film nini penda ou esala ki ba découvrir ti de libanda. Bon, zonzingi nini ou penda esala ki ketango koti libanda et pesi impact ezali départ na yo mobimba. Nga déjà mon lekinzele zaka de départ nanga. Donc mon lekinzele zaka de départ. Zaka départ na yo. Wa ko ça donc ezaki déjà départ nanga. Voilà. Donc ata moto soka yo mona nga on se référer ka na yango. Na yango. Na yango ka. Et deuxième film ezali nini ou ezali sous. Ça les ba film ya ki le kebele mais image de mon lekinzela na tikala obunga ngati po esila te tilelo. Ezaka nini rappelez du son. Au joueur la rôle nini. Bon, na ezaka dans joueur ka rôle moko ezaki ba fi o ezaka boza bino ne lokote. Mais apparence kaka ils ont trouvé que faire voir kaka ce que ba fi ezaka za mbali ezaka ngami c'est mon boy za mibali ne belebele akinza kabela kembongo mobile déjà tinba remaka ke moi so azaka ndumba mais la ke kaka voilà bablo moi babongo tina suka na ibaka mbongo pa mbali na mwa mkuna zaka na ngo mndori na yo pesa mbali na ngapa kiminga na ngo do bablo moi bongo voilà 2012 de 2012 til l'autre 2021 donc ce qui total déjà tout le monde a 9 ans d'expérience ti dengange 9 ans de carrière et pesio nini 9 ans de carrière les locaux expérience ni nos anango au moni makambo kuta na nini na monde na bino ya théâtre. Bon, dans le monde na biso na koloba eloko liboso eloko o eleki relation na nezate. Avantage dans to ba désavantage voilà. Ba avantage nango ebele ezale msusu na koloba ba relation. Po na koloba tele msusu bon na koloba ba relation e kotisanga be komisanga pe place mo msusu o le msusu
na koma quitté. Voilà. Donc maintenant na koma ti komisanga. De komisanga et puis sanga na ba relation. Ti dengangi to koma na biso na rubrique moko to tuna na rata émission to koma na biso mais lelo oyo tango yo bandi théâtre wana vente en ligne ezaki te. Vente en ligne auto zobenga YouTube ezaki na onte. À l'époque wana ezaki théâtre oti da joie ki zaki ya ba CD non. Il y a qui dans un moment internet était ba CD bon. Ba tout le monde ba CD ko ya. Les leçons grosse la différence entre série o bino bo joie ki banzonzingi. Ya ba CD na le nzonzingi o ya ba vente en ligne. Différence o yo salaka tango talaka ezakani. Omoni liboso leto zaki na CD. Et non na CD ezaki po mutu azwayo. Tamsusu foyeba ozana musana yo. Voilà. Tamsusu makamuse ko ya na sima. Mais fuza na musana yo. Et ko kele pe bimi bongo mutu nemso a montango. Ayebi oto yo yebi ete ni do. Oyebi kutu makamba kuna te ba che elongi na yo. Elongi no ba changu mais mutanga yebi ote po yebi ete. Voilà. Pele msusu da ko futama moi bien. Na koloba te bien pona monaka neti nga na monaka na monde ya théâtre na monaka tozaka vraiment na ba producteur te toza plus na ba vendeur d'image ba producteur bazate ba mécène bazana ngo na oyo bazalaka na moi chance ba producteur eza ba musicien po omoni musicien lelo akozwa producteur mo bolobi le msusu omona sombi pangu le mso monye na moi car mais na côté théâtre ezala na ngote bate ya na kabande na biso basunga biso ache mwa mbongo na imwe yo sa film bande na ndeza na musala ezana nzoto foka ka exploitango kande ezalaka ache to sala sili po ezamba to soso mutaya pesi caché na muta opia ete caché za kalisuti ebele pende komi vente en ligne avant en ligne est bato ebele na vente en ligne ba yebi casting ndezalaka ndenge ni ba casting te ba tuna casting te ba briefé yo ndi ba bengi yo voilà pour casting to donc casting ezalaka non bokutani biso nyonso to bato auto tourner film donc yebani déjà lelo quand même on dit m'a rappelé ba babimi génération YouTube omoni na yeba te le to le kana TV le to ba makambo ba génération to ba kango sur nini sur âge sur musala to sur nini pour ezapena bato ebele aza mutakala na bimandete abimandete amutakala même susu akwa biso kenga banda théâtre na 2000 mais yo tabiso ko biso nga banda théâtre na 2000 mais yo yebi na 2020 mabanda na 2000 abanda na 2000 ayeba na kindeti ayeko yeba na internet ayo yeba na internet ti dengangi ozaki déjà influente à l'époque wana wando likana ba clip ni nango susu parce que na question mo na ina tuna yo ngona kena wana ba mona na ba clip ni ba mona ngati de ba clip ebele ndete clip nzembuni ni obi ya banzembu nini na lika epa o na lika ba conscience bela na lika na ba deep love dans na lika ba nzembu bele na lika na ba clip na ba jili dans na lika na ba pub dans na lika bleu bele ma bleu bele ti dengange na influence ozaki nango le karana ba clip ebele wando bengo na ba clip etalama pe banzembu esala succès si dengange à l'époque à s'embrasser monde à théâtre tango embrasser monde à théâtre au PCP makamuna yo mais génération actuelle génération lelo YouTube si dazate pourquoi disparition tide izapo tidaza na ba exigence to tide balolenda to tide aibi ko soigner te na ba collègue na e bazobe yango bazobengi na ba film te to nini disparition na tidaza pendate lelo na YouTube par rapport à tido à salari succès na ba CD mangambebebe c'est que yondo mona ngate ozame pendate tida zame azapindate pourquoi c'est dit à quoi ngana yo sa musala non yana sa musala ngana sisi na kambilo na ngato kabwani c'est que ba exigence les kebele tide non omoni ebele omoni musala biso auto sala omoni TV ka TV o TV ko matsa mutu e ko kitsa pe mutu biso moko pe belé tozo mi fingisama to mi fingisama pe trop omoni si le gamo ezana mona biso ba dokoma loba pese loko zeloko pesa makambozo makam pese loko zeloko pese loko zeloko pese makambozo makam c'est-à-dire
C'est-à-dire quand il y a un gars qui est bongo. Au pesi na yo pour ba bimisa yo. Si. Yo pesa kate. Ah? On nga pesa te. Eh, ngam na msana nga pinza bo. Pour bima na génération lelo ya YouTube. Ngam na msana nga bona piani. Ngam na msana nga pinza boy. Donc c'est ba. Omoni eza mutu mususu Okoza mayele, oza nini me. Oyebe loko o eza kati na ote. Oyebi ko se défendre te. Donc tellement biso ka pesa boyo pesi. C'est mingo to zo mono basali ba succès oyo. Ebele to mona ba succès alelo c'est que ba pesi na bango makamba. Bon na éviter. Yango bazui makamba. Kasi pour le pesa bango za makamba. Wala bango ka ndemo ba oye bango. Ba pesi na bango ba nimi na bango. Bango ka mutu ba oye bango. Pour la succès pour ba yeba na ba nimi na bango. Ne lote bango ka ndemo ba oye bango. Oye to finga ma petro na poto. Voilà, yango lelo moni ke biso ba fierté. Génération YouTube et na mambebele. Ba fierté théâtre. Bandumba. Si. Ba fierté théâtre. Baza faible. Baza lâche. Sko eloni. Mambebele. Sko eloni sala biso bongo biso. Biso ba fierté théâtre. Ça se répondre eloni sala. Eloni on ta quand même on tourne eloni on mi tourne non. Eloni sala biso bongo. Body. Code ndaku. Ah. Mi tchaka pimba valeur na biso. Si de ngolo ba yo pena to lo bana ba succès sala ka époque na yo wana ya ti dazo sala ba succès pototé. Jomo wa pototé buena boye buena boye. Jo ya pototé. Tokolo ba ni mole to sala musala o. Muta ayana beat na ye. Muta yebe loka oluka. Tonga na zo loka musala. Na ko tchaka ateke mibali diko liboso nango. Na zo ngeza musala nga. Musana na kaso na musana ngo bien musana mutefitela nga ndako musana mutefitela nga mai kura ezo lesa nga ezo latisa nga musala wana. Il faut ka teke non na zaka na mbali na poto po atindela nga ba fani batinda te. Unga la na le pena mo pa vie na nga benga Yves Joboke garçon de Lix na Paris 16e petit na nga ndeni ya kabo kota solo la. Mais même si na bois ki na nga été. Mais le théâtre le ba lobi ke théâtre on est ba jeune frère ba jeune sœur ba sœur na biso belé ba maman biso bande ko belé ba lo ba théâtre ngo to sala ngo mingi zo futate yo lobi ba sera cédé dans moi bien sérieux moi mabé mais ce que yo le ba lobi ke relation wana ne bozoli ya mingi na relation pour théâtre yango moko apparemment ngo lo ba producteur azate ya pena la larte c'est que relation wana yango na ba exigence na ngo belé et là on a lo bezani relation kaka so za na relation na mutoka le msuna Willy Musheni Kodamboka. Il faut ayer biso ke o longo la polo pa peso loko. Non. Ka émission eza bon ngolo ba pesa marambo. Eza yo na lo ba ke biso moko nde to BBC. Mutu akoko yale msusu mutu asepela no na ndenga bien. Mais yo o tchango na ndenge moko boye. Yo ko ke na ngona ba ndenge moko boye. Na ndenge mo c'est-à-dire omoni non de to za boye to za bana basi. To longo na no na mamba TV. Oyebi mwana mwasi ko senga trop ezala mabe. Tant aux osenga moto trop lelo muto na pesi lo ba pesi lo bokuna osenga wi loko osenga wi loko po yé pas so peso trop voilà mais ce qui muto pesi na volonté na yé moko pour ça lelo mo abanda komitala est-ce que muto oso na lobi na eboyi et bébé langa te to répondre nga boyete to boyete ata kundi na zabo ata kumbali na ngamu ata kumubali bakotinde nzoto nanga te papia nga mbongo na ndeni mais yeso za posa ngo bengisinga to yo ye lelo vitesse yango ya ngwana yango mo la publication za moi c'est moi publier pe biso to sambwa vitesse ya ngwana et puis muto on peut soit olingi asengi yo quand même au satisfaire ye même na vidéo même na photo tout ça on pas publier en point yango to sambwa ka to sambwa yango to bima bandumba biso nyonso ti de temps on a ba publier bande ko na yo ba comédien lelo ba publication ba buzo bebele entre les artistes ndenge tozolo ba lelo yo ki lelo o ndenge tozolo ba tant on a ba bilo musu ba délire mususu ba base musu ba artiste et comédien et ça roni et ça là bien formaté et ça lelo musu mutamoni ngole mususu et c'est les qui n'ont pas mais ça soni et tikali tout ça na ba famille et puis ti dengange ezaka nini entre artiste na basito mibali ya poto
na kina côté no moi sina mibale ya poto parce que et comment le voit moi complexe monto comment le voit moi nzembu mo robo mibale ya poto ba c'est ya poto mibale ya poto omoni eloko mususu ebelele mususu baya na monde ya théâtre so ba banza na ba vitesse na biso aba net oyo eza complexe so omoni mninga ati mo basket mo boyo po lingola tango kaka tabiso yebi nde yazwa kyango te mutana mbala poto yo po linga ozaka na mbala poto na ana bisese mbala bazate to na mboka to wa mbala bazate ka ifo poto to boyi te zana ngoma beti non ma bête mais faut qu'il y ait nini aux sala et bien les bateaux bête to na mbala na poto mona lelo lobi ando futo ndo ti lobo kuna futa li suto longo comme telenga pas ofan des athées ti de boyo on m'a ndaka 3 sati yo comme na 5 ti de boyo to zo ba déception ti na mbala poto yango lelo zo lo ba nga kuna za buzo ba na mbala poto o ayebi kende ba yaka wana alingi na bula ya na body parfum lem susa elinga boy string po abima nanga to pesa nge logo moko na cheba ngona défi ba sela nge mission na chaîne o etama makasi chaîne o ba yebi ke tala makasi bacha peut-être au bon pour ba preuve exacte non otinda ba vidéo te tamso otinda ba etala makasi bacha so amoni moko ko lekate abenga tande ko na to mutu moko o ya yebi donc si de durant carrière na ye ebi senyo surtout après leki na te ba sala émission voilà donc si de durant carrière na ye abimane na mobala poto te on a se respectant nga so abina mobala poto na bimina mobala poto théâtre te ya théâtre te mbala poto théâtre te lem so mbala na ngamoko kasi makuta amoni ya na théâtre tant ngalo mbala na ngamoko ça veut dire que ça mbala théâtre ta moni na théâtre te ambala théâtre te parce que yeba na ndé na biso moko ambala théâtre te mibala théâtre yango no mo ba guerre na monde na biso eze belé jalousie za makasi ki motema beza makasi mibala ko ka banka ezaka ndé balo baba so ka bino mibala ko ka biso to mibala ko ka bango wana ye wana zaki mbala fatu ye wana ko mbala tide ye wana ko mbala minata ye wana koto mwana msusu a changer apesi numéro mususu koto apesi ko surtout bato ba mona na te koto apesi ko mususu koto numéro mususu bango wana kaka nde ba rompwaka siko biso pe bana base toni ko mona muninga ki azwa code te toni ko mona muninga na moi parfum te do olingi do zo mona ka on dirait ekoma ya yo tom te mama tama do olingi ko mona ka so mona le moi muninga faut koma ka on dirait ya yo ti de ngangi ba question yanga ba réponse ya yo biso awa nga na mission na ba la vérité rien que la vérité ba question yanga ba réponse ya yo ti de gangue est-ce que c'est vrai ti de ngangue tant azolo ba le mi ba la poto azane sans footiste mais d'autre part ti de ngangue abimana mi ba limoko ya awa ya ba artiste ba collègue na ye na ba bien ba question yanga ba réponse ya ti de est-ce que c'est vrai que tu dis que tu moi aussi à Baptista? Oui, Baptista c'est mon vieux. Aïe, Anna Limba. Voilà. Est-ce que c'est vrai si Dengange a botana artiste et musicien héritier Wata Motona Tembe? Eh! Baba te lengue. Il va bakamo bozola ngona Wata. Quand neto yoka ba vie namno ba le lovi à artiste et bon na rasouté. Héritier mutnanga. To solane bien. To zalaka bien. Donc to suka ka wane sili. Suka tena makamu so boye jamais. Ezaki iti dengange voilà neto ki déjà ochité na émission. Ti dengange lelo oyo tango yomo mitalaka. Na boyina kino na polémique makasi. Oui bien ou bien. Na yomo ko so reprocher déjà. Voilà. Ti dengange lelo oyo tango lobi hérité Wataza vient na yo, toyoka hérité boka yo trop. Baptista vient na yo, toyoka pe ba rimer on ko bimana Baptista, oui, au défendre on ndé na yo. Mais tango yo ki makambo wana et puis tango yo mo vanda kana vie na yo, vie artistique, carrière na yo, o se reprocher kana nini? Nga penzala na fandaka. Tango bato alobaka na yo, ba fan, bato ba jijaka yo, na makambo yo yebo sala kana oyo se yebo sala kate. O se reprocher kana nini? Omoni le to fandaka to za ba artiste. Nga loba so batangi komo danga to mutu moko lobi te seke na kota te.
Si on a artiste, donc là on a artiste, il faut monter à un combo nanga. Il faut monter à l'obakaka. Et ça la bat bakolo ba mabe, musu bakolo ba malamu mutu. Tout ça bat. Mais mi baluba non nini mi yo mo tan baluba na yo di point négatif. Tant baluba mabe na baluba ni. Bon. Yo baluba na za mabe nanga. Mais mabe nanga penza na théâtre. O ba traiter yo. C'est la mabe. C'est un artiste comédien. C'est un artiste comédien mabe nanga na théâtre. Na éviter ce cause là. Mais éviter na parfait. Ba jija côté ne ba za boye, aza mutu likolo, aza dumba, aza boye. Mutema mabe. Eza na ngo normal. Baluba ngo. Comment est-ce nganga so mtatanga ka baluba za ndumba par rapport à ni. Ndenge na zalilaka. Ndenge na latelelaka. Ndenge na lingana za na ba vitesse na nga moko, mutu lobanga andumba. Mais mutu wa yebinga so fa nga approcher nga pa fabi azaka bien ko za na bongo te. Donc en loba bongo. Mais dans le monde de théâtre, ma bien na biso o ezaka ndeto loba na kabiso na biso. Mutu obeta ma bien na nga théâtre zate. Moi même mission ça va vous avant vous ça il faut que ça ba micro et pas ba micro baladeur et pas collègue na bilo voilà. Tout ça projet pour ça là. Ti de loba ma bien na nga mutu zate po mutu ta koleka théâtre biti alinga mbali na yinga. Azate. Mais balinga mbali na yo. Azate. Balinga mbali na yo. So balinga mbali na nga. Bon na éviter. So balinga na éviter. Ti de ngangi mutu ko le katiki ya lobi ke non na bebana na ti de po alinga mobali nanga na bebana na ti de po aiba eloko nanga na bebana na ti de po akenda ko tonga nga boy azati ti de ngangi oyebi pourquoi na yebisa ke oyoka na ngati na ba collègue na bien que oloba oza makambo te oza formité na bango na yoka na te na bango to bango nde ba yoka na te nanga parce que ba collègue na yo ba osa tourner ba film otangi même ba fatuka yembe na moto tangi ba Aminata avec belé o ba tourner ba film mais tout le monde va bien gâter d'été mais ti de doyen moko boya jouera bien a jouer makas bino nde mutu lem susu bolo baka eloko moko o tamse ko lo ba mate nga tourner ba film ya Fatu na tuna film Aminata ata pendenge zawana omoni ko to bebisa musade po to ba camarade ce Fatu a tourner film na ye et singa muta pembe suzi banto zana ye des fois tika suzi ba changa pour nga na camarade Fatu ce fait à tourner film na yé et c'est la même chose muta mwindu et c'est nga mutu moko a mwindu parce que belé wa tout même Flexi la zana yé des fois batika ici ba changa pona camarade c'est belé ba tourner ba film wana to mona ba sala ba ekiri mo ba film na ba benga ka ba to wana mais tout le monde a problème mais elle on a problème ti nenga zaboye c'est de ana ba relation na yé azana ba fan na yé asa public na soigner peut-être ba mona kwa minene ça se voit bien sauter ba mona ko exigeant il y a peut-être na no bango peut-être ba yoka yo ba benga par rapport ya nini exigence par rapport à parce qu'on jouera bien ti de toujours linga pe ba mona ko ba mona na SB et pas si la Bissalo Beckham il mo ba benga ba cook et mo ba mona na ba film il y a ndeko no coquette et mo ba mona na ba film ya Karine Amado ya Barcelone ya ba c'est bien ba tourner ba film ba benga ba pe to mona ga yo au monde na sola pe bien na Kenzo Kenzo za mingi poto za ni côté moko place moko Kenzo ko tuna ako tuna film Kenzo Mulasi voilà jamais amona dale na bi Kenzo o tsenga te na film poani te na mi pesa ka respect na don na mi yebi o naza don lo ko na mi yebi o naza na ko le la film te na ko benga mutu même ba miso ba mo lo bango amo l'équipe avec l'émission ba benga ngate ko ke to tsenga tende yo sala mo o tsenga tende esa ba tumsule mso lo balanga o c'est une film Belleville tourna te poani yo peut-être aux ans une film Belleville ko zanga na ba o et bon so amonge passe o tsange zate fa tsanga kaka na Belleville benga te po ya benga ne ba te belé place yo tsange zate fo a tsanga kaka po to zaka na e bien non so mon que film wana critère wana et puis c'est ça yo o tshaba te poani ba te poani c'est là te derrière les kana TV na ndole na ngati bona na passe to ngati na zambo non to na bena na koto hôpital na kanga photo moti na publier yango na bina na hôpital si de ngangi to komo na suka lelo théâtre zo ke ndengini théâtre lelo on zo mona ici pechanga si la Bissalo ba dinana ozo mona sala masela ba guerre ba polémique côté lelo na théâtre ba boyoka ni comité lelo pe ba fan ya ba tuna bango donc mundam to komi na ba fan na ye o ba fan pe bango so na bango et comme ma belle lelo to ozo mona lelo wana ti de ngangi moni to boyite na ndaku nyoso tu matati za kango kaka
mais biso nde tokoma okende na ndenge mwa mabe oyeba guerre oyo bafaçon tokoma okendelela yango bakotila moninga mo piège kuna baoboma ye oza na oloba te mpo boyokanaka te bosolola te vraiment babiloko wana ifo tomeka na kofanda tomitala na ole misusu nakomi na age nini to makambo oyo naosala yango mpo na nini mpo nazwa nini ta mosusu ata yo ndenge oza so olingi mpe mbala moninga ta mosusu mpe mbala na okende epai te ta mosusu mpe omona simba mwa 50 nde mosusu mpe moto wana moto apiaki yango te yo keda omi kaka omipesi noka mbeka ya pamba ezina mpe eloko te apres okomi na guerre na moninga na yo et puis ekomi ki pire ta mosusu nde ozamona yo solaka bien na sila to ozaka pire pechanga okoti na guerre ngo so baa na guerre bango mibale mo bato bakota makambo ya bato ezala mabe po ekomi bongo so elobi moto wana moto abasoli yo soki osuka mpe yo moto okotaki yo moto okotaki nga nde naza mpo naza na parti pris te nga ata naza na yo nasola na yo bien nga bato ebeye bayebi nga so osali mabe osali mabe na oloba no mama te osala ye mabe baminata bayebi banani bablandine bayebi bajoseline bayebi so osali mabe na marché moto basi mon content alobaka mba mona osala ye mabe osala ye mabe oteti ote na oza parti pris te mpo osala ye mabe osala ye mabe toza biso na biso déjà soki tokoma oswana baguerre boye siko soki motu moko aye abandi kofinga biso siko tosani toswana te po biso na biso na koyokana eza te donc bwana guerre mo boninga mokili motu nyonso to ayebake intel na oyo baza na guerre ekoye mosusu boye baobenge na tournage ya biso soki intel ezanga na tourne te ngo babango ya biso ekomi bongo na mimona na biso ebele ekoma bongo esprit ya musique esprit ya musique esprit 12 ekomi na théâtre nga te so nasola na motu te babenga naza mbongo na nga aza ntina na ye te tosoli atofandi tosisi mosala na biso nga omoni wanga abenga mo baoyo basala ya bongo baba faux actrice na faux acteur bayebeli baosala te bilemi na mosala ezalaka te voilà yebo moto apesinga mbongo nanga apesa mbongo na tosala tosisi tosilani mais bapolémique ekoma baconcurrence mpe koma entre bino na bino bata théâtre oyebaka yango te eza nango déjà bandakala est-ce que ti de carrière na yo durant carrière na yo mpe est-ce que babundisa yo déjà ozwa mpe guerre mpe na artiste moko boye artiste moko boye oyokana te conflit moko mpenza naza nanga na guerre na bato te mpo banda nakola ti boye naza na problématique te bakreela guerre te babi na théâtre so na monde ya tv so ozosokipe na bato te bato bakosokipe na yo okutana nango te nga nakutana nanga nango te pusa te mpo nga motu okipe nga to alobi mabe nanga mpe na oleka na tv oka na lobi mpo na marché moto na obomba te so moto alobi nga mpe na oloba ne moto osenanga guerre ya nini nayaka olie pa motu te nayaka olale pa motu te nayaka osenga moto elamba te eloko te nafanda na kwena na mpe bien na ndenge na nga bosiko moto akreelenga guerre ya nini apparemment tide yango mpe tomona yo ndi tomona ngo mpenza te na bacollègue na yo ndenge biso bazalaka mwa bekiri mwa bekipe yo ozalaka bongo te nazalaka bongo te mpo nazala moto akimia nalinga nanga désordre te yango olinga oyo evitaka bami na yo oyo nasolisi oyo so babi bayokana te na oluka nayeba pourkui bayokana te so ezango makambo ezanga ntina oyo naosusa nanga bino nasusa te mpo wani yo so okami binemi lemi te okami binemi na mati kasi opete bosola te nga sola nasoma so apres nga na koti nasolisaki ete mpona ti de lelo souci majeur na yo na mosala théâtre ezalaka nini ntango ovandaka souci oyelaka souci majeur na yo ezalaka nini bon nga nde nafandaka namona yango mosala oyo ebele tomona yango ondire mosala ya bazoba so ezalaki mosala bazoba université nge eza te nga namonaka mosala théâtre eleki presque mosala nyonso to na passe donc elo na oloba kaka tozala uni tozala soudé omoni banigérien ti lelo bato bakoma obeta to na bakumisa bango eza mpo baza uni baproblème ezangaka te bango na bango mais bazalaka uni baza soudé biso mpe tozala bongo mpo na nini tolingi komisala kaka mpo nga naza boye mpo nga naza nango nga na mutani non toza mosala moko donc bozala uni mpona
pour valoriser culture Nabiso. Voilà. Merci beaucoup Tidengange. On est arrivé à la fin de notre émission. Tidengange Totemi Nabiso. Un mot de la fin par rapport il y a des fanatiques qui ont balanda qui de partout et puis des dédicaces nayo. Numéro de contact, on fait ça quand même. Bon, on a une formaté, mais peut-être elle est sous la pesa. Ba fani nanga na batunyo surtout oyo balinganga na o balinganga te. Émission na bino yango yo. Toza batu. Ce qui n'a lobi mabe quelque part au batu mususu même sous la sepeli nango te. Na leze mutu moko bo meka ko limbisa. Po munoko ebeta ka libaku. Voilà. Toza batu na ko lo balika mususu nga moni ke non na lobi yango bien. On a lobi mabe. Ce na lobi mabe bolimbisanga. Mais les bon a pe biso boé. Boson saka kopesa biso ba remarque te atana bi mission atana ba film pour les bino bo pesa biso ba bo sa biso ba remarque yango ne sala ke noto matali susu force e ko ya lisu makasi musala pe ko ya lisu makasi donc minga ko lobezate na pesa ka ba mbote na ngana pesa te pesa za libre pesa mbote na yo voilà pesa ba mbote na ngana bato nyoso to balinganga ma verombi ya motema ya kulutu porto ya yo yango na pesa ba mbote na nga na hérité Watanabe na pesa ba mbote na nga na le grand Jogo Cristiano Alingabo bozaba Jogo na ngana lingaka mibale Cristiano Alingabo na Cristiano Ronaldo ba Jogo na ngana lingaka bangwana na pesa ba mbote na ngana Yves Joboke garçon de luxe na Paris 16e na pesa ba mbote na ngana na Komba Yunga na pesa ba mbote na ngana ya Willy Musheni code ya mboka na pesi ba mbote na nga mingi ya bele na Jiken ngange motema ya Pamela pesi ba mbote ya trop na pesi ba mbote na nga na Amelia ngange na pesi ba mbote na nga na Sephora Nix na pesi ba mbote na nga na Fatima Kaponda la marraine na pesi ba mbote na nga na Bienvenue Mangani l'Autrichien mon vieux kala Michunga di canalisation na pesi bambote nanga na Levier Rambo Kabose Boulembi bambote yayo yango wana disait la coste donc boza ebele et ma petite sœur privée Fortina vraiment talaka yo mwana poto ya solo Fortina Bouledi bambote na yo yango wana vraiment boza ebele eza émission na koki kosilisa bato nyonso tout vraiment awate ba émission eza ebele peza na pesi bino nyonso tout ba gros bisous na pesi Laura a locomotema ya presse zapi ya bébé tola bambote na bino yango wana ba gros bisous Sema Mayas aya Sema Mayas motema ya Jansi Mayas ba gros bisous bambote na bino nyonso tout yango wana to mona na mbala sima vraiment kopesa numéro na nga te mais nazo pesa kaka numéro na nga eza plus ya Willy Musheni 243 9 98 90 61 92 kandi na bisibino plus ya Willy Musheni 9 98 90 61 92 bo benganga bokozwa ngamuko bozala pe de suite bye. Merci Tidengange ndenge accepta kibiso to partager na quand même moment moko boye pour les cas une émission Kalolinga apenda émission mais on permettre nga merci vraiment et je crois bien zamba liboso to yambio a to yamba oli susu za belé vraiment merci à toi mais obosani mutu lui ba balinga nga réa di palinga kote réa bisanga réa voilà et c'est ba gros bisous voilà les réalisateurs talaka dabi déjà image au peut-être ko beta ba to voilà na banda ko vraiment na linyo mingi na lingi pe binonyo surtout mingi voilà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci Nabino Sobolanda qui sont de partout. Na Jodette Waiko à télévision. Merci à maman Jodette, la patronne, maman sociale, la mère des opprimés. Maman Moro Mouté, maman Lamo, maman Jodette Waiko, na papa Bob Waiko. Viviane Diasonama, les Kemokondaza Mokondi. Et Zarabon Hotel, Viviane Diasonama. Famille Otenene, la marraine Otuti. Nga misala obenga bongo la marraine Otuti. Papa Nabiso, Jean Waikwa, Mahamado Waikwa, famille Waikwa Mobimba, tous vraiment ensemble. Merci. Na Eriad Lina qui est derrière la caméra, mon réalisateur. Sans oublier mon vieux Vala Eben. Voilà. Des Boga. Merci. Big salutation à toi, Isaac Mbongo, les conseillers. Isaac Mbongo, depuis quelque part, Aza Olanda Biso. Merci l'espace au Bamba Kibiso. Voilà, espace Wi-Fi. Na Banda Luana, espace Wi-Fi, cadre, moi qui toko.
oyo lingi peno ya o mela espace wifi na bandal voilà voilà télécharger voilà espace wifi ezaka bongo. Retrouvez-nous au prochain numéro. Bye Kota na Jodette wa Ikwan TV. Kota s'abonner na yo ya. Kota na Jodette wa Ikwan TV. Kota ko sepela. Kota na Jodette wa Ikwan